Bonjour, bonjour, bonsoir. Mbote na bino nyoso, bipe se kouta met bino. Yan gaye e bino mati koutir tivi nasa bien. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nasa bien. La bipe e pèse se zabozali. Bino nyoso tou e pèse video oyo eko kome la bino. J'espère que bozali bien. Donc, le loto zo kata susu modèle a kimono. Modèle à kimono toujours kata ezaskoyo sous forme ya coupe mususu. Donc coupe au toujours kata toujours découvrir en skoyo kaka lelo oyo to kata ki mukolona ya live na sala ki pe mutu aswa ki déjà elamba na ye alinga ki te na tango na YouTube RC la ki. Donc voilà mutu soka lingi te je peux pas na ko ki pe ko sala mute. Donc, Osko est un modèle moussoussou, et ça kaka, modèle moko ya kimono, mais toujours kata Osko yona sous forme moussoussou. Voilà, voilà, si koyo, oyo toza na mo, et ça liputa moko. Liputa du sou, et ça moko, to sa liang on dingeni. Totali non badassan. Badassin fota la kasuki eko kana ou bien isa kita mata premièrement ya wanana. Après aussi elamba na yo na sana liputa na nga moko ya mbo moni isa moko. Après na ko plie yango en deux parties na plie liputa na nga oyo vraiment isa tout simplement tozo ki na mba la moko na machine. Donc, au moins, on a plié en deux parties. Après, ce qui a plié en deux parties, on a fait ça la nuit, on a vu partie Oyo, on a plié en le sous-sous. Donc, voilà, on a vu lisière, on a tout annoncé en sous-sous. Après, la tanti na ngango na mesa. Voilà, si kolo, nenge to tanti ango boye, to so katango mbala moko. Direct. O to katana le dos, to zui devant. Non, non, non. O yo sa penda vite tu fais. Et puis ki to kwe ko bima. Bien ma kasi bon mon apen denge zo bima. Voilà. To kalikile si kolo to sa la nina. Tosu longueur. Tosu longueur. Longueur et salina 70. Oyo, exemple la 70. Tosu à partir à awa likolo. Ti awa 70. Na se wana toko tiango billet ya dentelle. Et kokota billet ya dentelle ya pembe na se wana. Na biso. Et souki abra. Donc, le col est souki abra, tout au tracé, 70 nabusso, place et soukeli. La tracé, tina souka, 72, yangoyo. La tracé, 72 nanga. La saline 72 nanga esuki awa. Après na ke nanga ti na largeur munene nango munene nango poitrine eza na 30 ndenge eza kabona oza poitrine mbala moko 30 donc poitrine nango eza 120 na 120 okoki ko diviser poitrine na yo na 4 parties ndenge na lobaka. Poitrine est divisée en 4 parties. Nandengeni, parce que ça 1, 2, 3 et 4. Donc, ça 4 morceaux. Donc, on divise en 4 par 4. Donc, on divise en par 4. Donc, je suis Koyo, mon nene nango, donc, je suis 30.
Otolobeza Valeria ya poitrine 30 tosuki ah tosuki na biso na 30 awa bomoni esuki ya siko lokola tosuki awa toye siko awa to mesurer na mesurer na ngana 9 R kotonga ekozwa susu centimètre awa na jwi na kiti na 9 awa na kokizwa ngo na 8 centimètres. Après, na kosa la ronanga. Voilà. Na sali ronanga. Yangoyo. Après, R na sali si kosa la ronanga. Na kozwa parti o a parti ya awa. Tikuna na suka. Na kokata ngote. Loboko eleki kaka mbala moko. Awa ti awa na jongo ezana 59. Donc ikanga ndongo plier liputa na yo ko kata lisusu te na boye jongo karabongo parce que okobeta susu ourle awa ekosala 2 cm. Et to silisiawa. To kosala nini to kokita na maboko. Maboko to kiti yango na 32 po efungwama ezala ikanga pinza maboko na ete na 32 sikoyo a partir ya 32 oyo toye pe awa suti awa na 32 na biso yango yo to tracé 32 poitrine to souke kawa, to komatana woti awa na trace pour isala bien. Voilà. 32 awa poitrine 30 to kiti ala maboko na 32. Sikoyo. To kosa na biso moi isala moi carré moko awa. Ni misko to zo sala. Donc, on voit à partir de Awa, c'est ça le carré, na longoli, na ko kita Awa, na ko matate, na ko kita, na ko bima fait, na bimina 2 cm. Vous montez na bimi, na 2 cm. Elle a mis 2 cm. Pourquoi? Parce que et salanga on en a quitté. Si quand aussi les signes sont au boye, toko salanini, toko mesure na biso valeur à couture. Valeur à couture, toujours on a 2 cm. À 2 cm à partir à 2 cm à wande ou kita ou ça la ron à you toujours comprendre à wa na kita kinango na 2 cm après na yo que je suis 2 cm à wala rakoutir après na sali ron à wa pour na nini ron. Et au cotongango, et ça l'a bien la seyama pika. Ah oui, ça compte à seyama pika. Parce qu'à partir de là, le toko kitanabiso, et ça l'a moins ample. Toyibi, ah ouais. To kitan osko, la sous-forme ya. Celestone, en fait. Mais dans Celestone, t'y a, et ça a mis panzana. Voilà. Si ko er osa la bongo awa osali mo ron mokie. Donc ron de l'eau posa la roko matata na 4 cm. Na calculé te mais je pense que 4. Et voilà. 4 cm pe yango. Tomati na 4 cm awa posa la ronde. Ndenge moko pena awa.
okoma tapé kaka na 4 cm kota maboko pour ça la paix rendre nayo et yango yo toujours kata ilamba donc toujours kata parti oyo yango yo a wisali rond o wisali kitiboe a wisali e kitiboe rond na biso toujours yawa wa dès qu'on permet de lui sauter quatre lamba kaka yango na ndenge nini parce que ezali et ça maboko na biso esangana et ça séparété par rapport ya kimono on a kataka avant-hier ezala ki séparé maboko to kata kinano parti ya nzoto après na ko kata maboko mais oyo eza ndenge moko nyonso coupe kaka direct donc c'est pour ça na kati ya mboye siko awa na kokata nanu kingo boye te pona nu na zwi parti ya doté ya cimenté donc awa siko toujours ça la coupe na biso ka boye mbala moko. Voilà, ce qu'on a kati, na kati lamba. Donc, ndo bozo mona wana na zui parti wana. Na ko baluka po, na sala ron wana na se a mapika wana. Na ko kenon, foma tout trate. Po e sala bien, avant la bomoni yango siko yo, koupe na biso yango yo. Siko, en to si disi awa, to longo li parti oyo. Toye sukoyo awa na kingo toko sala nini na kufungula yango na fungoli yango boye ndenge na fungoli yango tomoni bomonde na fongoli eza boye parti yango on azwaki mpona liboso sikoyo foto sala ronsu ya nsima ron ya nsima tozwi neti katikati na biso yango katikati ya yango a ron na biso ya liboso ya kingo yango sikoyo parti ya katikati awa toko kita awa na parti ya sima na kiti yango na 3 cm après na ko trace boye donc voilà donc na koyo kokata boye te mba moko tous les deux nde ezaki plie po ekozala nyonso mibale coupe nango ekozala rond ya monene boye na sima na liboso na fongoli yango poto kata sikoyo awa na sima eza ya komata awa eza ya kokita donc siko tokokata ngo ndenge nini lokola kingo awa eza ya kofungwama te donc eza coupon ya boye ekokota kaka bie direct tokokata sikoyo awa na kati awa après na ye a après c'est quitté qui 3 cm où ils a parti ya do na sima mukongo ya ngoyo donc voilà bomonde na kati yango po sikoyo yo soko lingi efunga mama ndambu ofungoli na yo yango ozwi yango susata na 4 cm okiti mais awa so fungoli yango monene ezala monene donc fozwaka na 8 ande na kitaki awa na kitaki na 9 mais normalement awa okokitano na 3 cm e na 8 cm awa na 3 cm siko tokozongisa elamba ndenge ezalaki liboso yango oyo eza ya kokita mais ekozala ekangama bongo te efoto kata yango tokosepare yango
Là, je suis partie au yokak. Il y a les bosseaux. Là, c'est pareil. Là, Kati, il y a Kati, Kati. Dengue na kati mo na kati kati isali skoyo boy isa fumama oui sa parti ya liboso parti ya liboso sikoyo awa na kolongola 2 cm. Na kolongola 2 cm. Après, na kokata bandi moko ya 4 cm. Donc, tongango awa eko sala comme machette en fait. Comme machette à devant. Dans le rôle, il y a déjà 2 cm. Il y a un cataboyen qui a calculé. C'est déjà 2 cm. Après, il y a un cataboyen qui a calculé. Dans le rôle, 2 cm. Maintenant, il y a 4 cm pour le bandit. Si on a un cataboyen, il y a un bandit. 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 Na devant tous les deux côtés na kotia ya bandi oyo na zui yango na te yango na C na te yango na C R na kotonga après na ko faire tourner yango et komata likolo donc na zui elamba partie na nga ya nzoto ezota la nga za sima malam après na te bandi na nga na C ya sima mabe donc voilà na zoto nga onsko na 1 cm. Soko tonge yango siko bongo silisi, nino ko sala. Nazo siprike yango. Nako siprike yango. Apre ko siprike, eko se nganga na repase. Ko siprike, eza ki nazo tonga likolo ya elamba. Pes na tonga ki dona likolo ya couture. O na ute ko tonga bandi, entre bandi na elamba. Donc, on a surpris qu'on après, on a passé la nini. On a repassé très, très, très bien. Soko celui-ci qui aurait passé en haut, au faire tout poser en haut, au tourner en haut. Donc, et où tu n'as pas, et mati l'icolo ya elamba. Parti en zoto. Donc, il faut repasser en haut, peka kandenge na zo tia boue. Au fin d'ici, penda faire na eu, fin d'y bien. Après, au kobeta, koutir l'icolo. Mais, avo beta koutir likolo, oko sala nini, oko zwa, banjo eza ya 4 cm, na pluye yango bomoni, na ju parti mok ndambu ya 2 cm na leki sikuna. Don na ju vomate ke na linye o na bete laki, na tune mbala moko te.
na suis 2 cm na leki sous liboso kuna parce que 2 cm on a longole on a kataki et zongi siko na bandi oyo on a posé wana siko oyo na repassé yango après to kozongela ko tonga ngo ko silisa awa siko oyo on a lobaki ezali ceinture ba ceinture et kozala liboso wana ekozwa liboso na sima na kotonga yango après na kobalola na repasser yango wana place wana na kotonga te na kotonga ka place wana ya songe po na place o wana liboso place na zo banda kotongela sikoyo place wana simbi na kotonga wana après na kobalola yango salité ekobimela kuna. Donc, si vous commencez à songer, vous tournez le tour, vous tournez, après vous continuez. Si vous faites, na balolango. Ko balolango ndenge nini, au katina mwa songa mukiwana. Pour bimisa yango na suka et permettre au bimisa songe wana pe bien air ko repasser et ça la bien donc na jukaka ciseau nanga okoko sala ngo pe na épingle ou sala ngo na épingle au baloli no vraiment très très bien et ko sala bien mais nga siko na zo balon kaka vite na ciseau mouke. Wana soko siti siko balango apre, o suya tato ngano yamu kie. O bia finit, o baloli, o suyo koti si wana po bimisa songe wana. Mwa songe wana, ero ko repase, po bima propre don, siko na ko repase yango. Tre bien, apre, na ko zonga po na sili sa komonte. E wala siko awande siko yo. Na repasse pe bandi o ya liboso na kobeta couture na kobeta couture wana bomoni epesi propre hein? Na balola ki yango bien après voilà na zongisi na matisi yango likolo après na kobeta couture wana. Awa siku eza tozo tia bandi oyo ezali biye tozo tia ngo na kingo. Na kingo sika tokata ki 8 na 8 na kiti na 8 o na kite ki susu na 3 na sima. Donc evala tozo koti sa bandi oyo na kingo donc. Toko sidi sango mbala moko. Ah, ou est-ce qu'on fait tourner en haut, Moni? Tu fais tourner en haut, tu plies en haut. Après, tu commets ta sous-couture. Tu commets ta couture, voilà. L'icolo.
Ti ozo beta couture likolo, il faut talaga est-ce que na CP ezo tonga ou bien ezo tonga te parce que ko beta ka na likolo msu na CP ezo tonga te hein. Donc voilà. Yango bomoni etongami tina se. Donc tina se vraiment etongami. Donc voilà. Skoto ko karaka ka mi pandi. Awa siko nazo kanga mi pandi, nazo kangango tous les deux côtés. Après nakotia dentelle. Nakotia dentelle na se na tie du susu na maboko. Awa siko nazo tia dentelle nazo yango, na tia yango na se ya elamba, après na ko pike wana. Ava tuna tia na se elamba, nazo elamba na plie yango, na 1 cm, ndenge nazo plie wana, après o tia el dentelle na se, o tongi mbala moko wana. Donc nako tonga yango na se nyonso tout na maboko. Si nous avons un peu de peine à se, est-ce que nous avons un peu de dentelle ou pas? Ce qui nous a un bon, nous avons vérifié, donc, et que ça l'a bien été, et nous avons un peu de pété. Et voilà, et là ezo sila yango ezo sila na sengi na yo o s'abonner kozanga te ko like cliquer na cloche de notification pozanga te ba video no se kotaka na Katia Mati Couture TV et voilà bomoni yango yo donc Cindy et Cindy penza ndonde na bakike tozo tonga ngo mbala moko et si ni na dentelle peut tout tien na se, biye wana dentelle et salut vraiment kitoko. Kingo pe yon na bomoni, et bimi vraiment sympathique. Et bimi kitoko vraiment bomoni yango. Donc, voilà, kaka bongo, awe ekouta nan bongo o tien débardeur na se, ou bien lo komo boya kitoko na se. Bon, singa pe yango, yo tolobe kitoko jwa singa yango. Eko bandana simati, donc comme sentir en fait et kangami nango kaka vraiment yango donc na singi ko hésiter te ko s'abonner okoki ko sala ngo pe na robe okitisi yango ti na se kaka coupe oyo okitisi yango mulai ti na se okola tanga tana collant ou pantalon donc ça dépend na yo ou pantalon ya jean. Donc ndenge kaka yo moko olinga olatela yango. Et voilà na sengi bo s'abonner. Kozanga te soko kite awa o partager, télécharger, soko okipe ko télécharger po ozongela ka yango kotala. Kaka yo. Donc eza vraiment kitoko pe simple. Voilà mukongo nango pe yango yo na sima nango ebimi bien.
Awa ezali mopanzi nango ebimi vraiment kitoko mannequin la tiango eselie ba bien. Bo s'abonne Mati Couture TV. Donc voilà okoye ba vraiment kotonga. O eza nango simple ko betango pe omoro vraiment donc voilà. Merci, tokoute na prochaine vidéo. Bye bye.